Kokobar Mobo est mandé fois Pembe, à Zolo ban écran. Soit disant, il se prétend qu'il y a un patron. Nabana Woloba. Cause la patron déjà un. Parler au escroc vendara. Le pan ouana, ils ont la famille Moleka. Ils ont le terrain au Bakabela et à Tonga. Soit déjà patron. Le pan ouana, ils ont déjà la famille Moleka. Et puis, ami Balé. Yozo le bagoza patron. Au Tonga même pas école. Au Tonga même pas immeuble. Il y a 5 niveaux. Azana ngote. Azana même pas dans le pan ouana. Azana car il y a 100 000 $. Izati. Bon yozo se prétendre escroc goza patron. Goza patron ba kiti na yo ya ndako. Ya bato misala na yo goza patron ya banani. Ozana immeuble il y a 5 niveaux dans ngote. Osala mo studio moko boye bana bato ba kip donc bato ko to balinga ko kota na studio on était parce que otonga mo bikok moko boye otobola madusu pona okengela bato so bato ba na hotel donc bato ba ya rate. Donc sikoyo donc ça dit Karim donc natale bo ça dit na seki bina na seki na bi tant moto na lobby na tali bonabi ya ça dit na mi pesi mo faute moi mukie parce que mutu mo azo legana lozo bagaza patron et là on ni no ya osomba fera olemba na osomba voiture ya osomba na osomba palais ya osomba na osomba d'autant on so le boza patron to tika biso to kenda na Côte d'Ivoire à Salfa beng sangai to kena ko inaugurer école à Salfa ouais magique système to kena ko inaugurer école tant to legana na télévision to tika ko sara batu o legio so le bagoza patron ba kiti ya palais na yo oza patron te otonga immeuble te so to bi lelo na tio na défi lakisa biso immeuble otonga lakisa biso hôpital otonga lakisa biso école bana bazo tanga ke yo ezati rigola keba mutu musa tonga mais na coulisse rocha na défi so lakisi siko te ezati biso to kena cadastre ona ezati d'autant na solo baboye d'autant na ba faux patron bele to za ba débriard biso nyoso donc patron na lela matolo doni na so lo baboye matolo bato braza pardon ba benga binote yo za patron ndenge no zo benga et puis Adolphe Tilamu na za âge moko na yoti Adolphe Tilamu na za âge moko na yote Adolphe Tilamu na zali aza jeune omoni lelo ba yuma mususu baza wana abanda kotumbola batu depuis mais ce que biso ndi toza boye ngana za bien colonisé na za mwana wenge ko za batu musu ba reva wenge ba beta na wenge te kana na bango na ba te so epona nini ba biso so bana wenge to vanda do bato ba reva wenge ba beta na wenge te ba kuma bilobela donc ça dire moi clique wana elela wenge awa elela bana wenge kotumbola bana wenge na ba te so na quartier la table mais loke lekela biso eroke quartier la table nzembo déjà ba imba ba bandela ki kasi ngana za professeur ndo nakenda ki kuna opesa cours nakenda opesa cours ta na kei na pesi cours babi no tenzemo na imba ki amonde na imba ki mabeto bandela yemoko asengi to bandela nzembo na corrige ngonde na corrige ki wana après na kenanga ndo nakenda na kuna olakisa cours à champ après na kei en tout cas vraiment ni na saboye mutabank sanga zati mais na sepela na ba chanteur ba sala boulot bien par exemple moi deux chanteurs na wotanga petit nanga Innocent Balume Nathalie Makoma voilà ba fanu bolanda biso artiste faut boye ba na adresse na ye za ba artiste oyo soki mupaya aye alukinga a mona place na vanda na ko chama kele na la télévision te yomoni so zo moi tant le moi bim salaire na ke futa moi featuring wana ko salelo wan simbité après comme ani ça bon a préféré na so mana brick na bonga mana bien so na bonga mi bien après ma ramona so total après donc fallait musicien fois na position bien oui tantine Fanny azal petit na mais na baraté vraiment so na za na problème ni na mais non c'est rappeler ce qu'on a kanisi un jour na beto na li solo oyo un jour pour moni bango ne sonde bazana ba kolona idéologie nanga parce que ngam na banda idéologie mais mona na ndo imba vita imanati ayebi azala fan na vita imana donc bango ne sonde moni wana bazali fan nanga tant biso to uti tant to uti poto liboso ya maison mère pour idéologie à 300 couper ngam na yara nango alors na concert mo ya défait madilu tant na zo bima na moni petit yango Fanny na car na tunisko wana ba biso ngota musicien ya nini wana ya orchestre wana na bi alingi nini na moni sikoyo azo changa boy ngana tuni ba tozali na bango nini yango na yebaki bien ti nazali na mo liboke ya mbongo mo na zui na bwaki siko ta na bo liboke ya mbongo wana batu ba wela ye ngana kei erana na choko bazuki siete ngana yebaki yete sikoyo ta na komi na côté ya Jamanis obiga landanga na car alandanga na car papa brr a bloquer nganzela na mo na mambo e komi sérieux
bon à l'époque on a ce qu'on a na V12 surtout on nous la bien donc on a nous hier ce qui fani on a ba bien nanti na mona bloqué nganzela na bi a bloqué nganzela OK bon 300 coupé na bi bon brou na bengi à l'époque on a mettre Moussa 15 zulanga 600 si c'est hier ngasi ko na bimi na 300 coupé on a tiki yango na koti na 600 na ki il paraît nde ba yebsinga na ko na masa na Blaise Polo il paraît moi ranki na ngozala yango et puis ami balé il paraît ya test na maison mère jour on na zala kati so bazoka yete so nini donc ba colère on tellement qu'il arrive ba na wingi donc ranki no ngapi na personnellement na zabo na koza na problème na yete et puis na sengi mena pardon so bo sali be mission na bino bo sala effort on a po ba petit on a ko tinda bena ba tukeno tunanga ba question faire na kipango to mona ngana kipama ba internet c'était na ngolo bango penati na moni trop c'est trop temps na moni ko dia nzombo leki na télévision a lobby on a bi siko ko dia nzombo fona kipei ponga bina na za bona na za grand ngabina na za grand combattant bana wenge ba yebi idéologie ngana sala ba idéologie lelo na rolo ba bina non na osenga souverain na obenga vina nga binadam ero ba wenge nde ya BCBG na ba wenge d'ensemble na bina obenga binadam lo kwa na Montfleury ça dit na parqué Ferrari panaye donc ça dit on a la kokobar so biminga na ndolandeka ponga na za bena fou so na bina zongi sabina o ningi za répondre na za grand soldat et na za grand soldat na ndolanda sko ko de nzombo so ake mission nga bena landi asili se mission na ba maître donc ça dit et comme até mamba justice o ni nete ba soda ba te do yo za na ba maître ngape na za na ba maître donc ça dit OK mission ngape na landi on mission wana aussi ces missions ya on a lo baka ke bien azana voiture mon côté za na plus de $100,000 ana ngoti mais ngana za na donc ya on do lo ba lelo tout ce que aventure on ozole kana TV se prétendre que yo patron pas na occuper fanité na occuper papa na ah bon yo qui pas responsable muninga ta papa na yo azochaba makelele wana et puis bana kin bana poto mutu wana afinga bana poto bazala la ba HLM bana poto ba pauvre bani tout ça mais bozo zo ba Western Union bozo sele Western Union bozo tindela nzembo nini oyo ye ya malonga ko yemba lisusu eza lisusu te donc nga za wana ana nzembo moko te oyo keno ba vandi boye ba sepeli na eza lisusu te mais patron so mona na grand mose ngai ne na za boye nga na za muyibi te nga na yiba te na vie na nga ndeza bo ba yibinga muyibi et puis bana kini bozo ko bossa na le monsieur là c'est un violeur oui. Donc ndenge za bo c'est-à-dire boye ba mboka oya kendaka te donc ndenge za on États-Unis ko kendete Londres ko kendete Afrique du Sud ko kendete ba mboka nyonso ndo moni na ko kenda ngote parce que na dossier ya viol ndenge za wana ngana za violeur te to zo le na télévision et puis ndenge za wana donc agresseur des femmes donc ndenge za wana akota talaka muta kota tina prison makala a kota prison makala donc mutu ndenge wana swa zo le na télévision avant ndipe on dirait patron mo boye patron bilamba Chine hein patron bilamba Chine non c'est-à-dire yango wana no ba ina occuper fanite pona na tana ete ngaza mutu so na za mutu asima lokola ye nde na ngo occuper mais na za mutu asima na lobi pena kino kalanga na wando bayenwa ngana ro bayenwa naza ndulisi na lika na ba étape nyonso yango ne sala ke naza yumati pona boya ko sala clip yango ekoma problème pona boya na ko sala clip ekoma problème tipo no mona wana finga Luambo afinga Papa Tabulei afinga Alpha Blondy afinga Vie Bozi afinga Pepe Kale afinga Papa Wemba afinga Vie Jossar donc yeka ana namona na ye papa yenga ngai donc non c'est aleki ngaka na ba papier na ba poche ba oteka papier jeniga ya cha ngo bena 4 heures et puis na ba style wana pardon pena ayok sa biso soni na ba sentia que on la tana ba pantalon minene wana ezala ka susute kozala patron déjà un parler au esco vandara lupango wana eza ya famille moleka ezali terrain o bakabela ya tonga soit déjà patron lupango wana eza déjà ya famille moleka et puis ami balé yo zo bakoza patron otonga même pas école otonga même pas immeuble ya 5 niveaux azana ngote aza même pas na lupango ndenge azana car leki $100,000 ezati boyo zo se prétendre esco koza patron ba kiti na yo ya ndako ya bato misala na yo boza patron ya banani ozana immeuble ya 5 niveaux za nangote osala mo studio moko boye bana bato ba kip donc bato ko balinga kokota na studio on était parce que
otonga mwa